Www.poto na poto www.poto na poto. Merci na balandi na biso nyonso tu ya site na bino, site na biso oyo bolingaka makasi, www.com poto na poto. Site oza koincartonne na basite nyonso tu ka nde ezala nango nyonso na facilité. Tozolia na facilité, tozokɔta na facilité, toujours na actualité na biso, toujours na mawa, tozolela toujours ka sœur na biso Mangusa auti kotika biso. Toza toujours na actualité yango. Lelo oyo babengisaki bajournaliste nyonso tu, tozalaki, toza na réunion. Pour le moment toye réunion, toye toyoka eloko nini oyo babengisela biso mpe toyoka programme nini oyo babimisi. Yango wana, yango wana na oloba mingi te, nazokɔta nao na kati. Tolanda nao programme, tolanda nao programme nano oyo bakolobela epa frère Patrice oyo aza président ya bamusicien chrétien. Nde abengisaki bato nyonso, abengisaki bajournaliste, abengisaki bato nyonso tu oyo nyonso to ayebiki aza na presse. Yango wana lelo oyo toye toyoka nanu réunion yango, soki tolobela nini. Tolanda, merci beaucoup. Ça ezali mawa, ezali mpasi, ezali déplorable. Ba ndenge oti koloba wana, ce qui est vrai, ce qui est vrai, tozalaki, tant tozalaki na morgue na hôpital ya bachinois wana, j'ai aimé le travail de la police. Mutu moko te nde toko, malgré tozalaki comme on dit à lingala etuluku, Marceline était là, mutu moko te ntango bazozwa nzoto ya sœur Marie Misamu, batiango na mutuka, mutu moko te. Voilà, telefone yango oyo boye boye to caméra, aucune caméra. En tout cas la police a en tout cas facilité biso tâche. Tolongwe wa, tobandi kofilme wapi ntango na basi batie, puisque mutuka eyaki vraiment boye, oyo eyaki vraiment donc serré boye, serré boye. Tobandi kofilme tant totiki morgue ya hôpital wana bachinois, tobimi. Là maintenant nous avait autorisé de prendre les images. Tokomi na clinique Ngaliema, c'était la même chose. Mutuka, d'ailleurs beaucoup de confrères étaient là, ambulance eya vraiment ntina porte na porte vraiment ya nini, hein? Ya nini wana na porte ya entrée vraiment ya morgue, mutuka ekóma wana. Alors lorsque le, même biso toza stupéfait, toza étonné, baimage wana bazwaki yango ndenge nini, ndenge nini? Alors nous laissons la police na bato ya renseignement de faire leur travail. Biso eza difficile, mais vraiment ce jour là omonaki bajournaliste bazalaki responsable, aucune caméra o photo kingani kingandi esalemaka te. Sinon le même jour benga bamona baimage na baémission na biso. Je crois que Gloire te répondre à la question na moi que président aza mwa iloba kobakisa. Non, na ngai naloba kaka que vous savez, même partout dans le monde, soki mowei akufi, bato balakisa biso makambo ya télévision, mpo TV ebandi mpa bamindele. Namona te ata quand on parlait ya mort ya un artiste auti okufa kala mingi te, j'ai retenu le nom Bowi, mais namona esika mo te balakisi elongi na ye esika oyo akufi. C'est ça aussi la déontologie. Bazwaka toujours na mosika, bakolakisa bino elongi ya motu te pour honorer mowei. Mais pas na biso, je comprends pas. Ça doit nous aider, s'il vous plaît, hein? Ezalaka normal te, eza baantivaleur. En tout cas il faut bannir ça. Même nde towana matanga boye, ça ne sert à rien ozwa elongi ya motu, oprésente yango moto akufi. C'est déshonorer même motu akufi, honorer ye te. Donc faut pas faire ça, s'il vous plaît. Mais motu wana mo ndenge vise alobi, donc c'est à dire que totiki makambo na maboko ya l'état, justice asala mosala na ye. Soki bakokwea na motu asalaki yango, je crois qu'ils auront la vraie information. Là ça n'engage que lui, c'est un peu ça. Voilà, merci Mama Eve, Evelyne, CBS. Ti toute une commission eza kos'occuper na, ezogérer baaffaire wana. Eza na commission ya programme, toza na commission mpe ya organisation ya makambo wana. Donc bozala na bino na kimia e, makambo nyonso to wana eza traité au niveau ya commission. Bakopekisa nani yango ya kolela sœur Marie Misamu? S'il vous plaît, ekozalaka même aberrant topekisa bato baya kolela artiste, et surtout so bazalaki en bon terme. Donc là, ayez vos apaisements. Au moment opportun bokoyeba, bokozala informé par rapport à tout ça. Par rapport ya ndeko ya théâtre, mais le frère Caleb oyo aza oyo Marie Misamu azalaki actrice, ndenge olobi epa na ye, je crois pas azalaki actrice epa na ye, mais de temps en temps azokende jouer kuna. Moni, d'une manière ou d'une autre, Marie Misamu akufi lokola artiste et musicien. Ne cherchons pas des polémiques là-dedans. Eza lokola Papa Wemba asala film ya La vie est belle. Tolobaki Papa Wemba alongwe musicien akomi artiste, akomi acteur, non. Mais au moins le frère Caleb aza na kati. D'ailleurs, c'est lui qui s'occupe de la commission programme. Donc aza na kati ya commission oyo. Donc il y a rien à dire, aza na kati ya commission, donc tozo travailler la main dans la main pour tonga liboso. Soki ba, ba, je crois que podium toza na banda tongo ti il y avait des, il y aura des moments, je crois, na kati ya programme ekozala prévu lokola Caleb pe mutu na kati ya makambo yango, qu'il y aura des acteurs ou bien des ba, ba, ba comédiens bakosala pe scène. Namonaki yango na matanga débat basalisa ya mata asala eloko bato baseka mpona kolongola bato mwa mawa, eza nango mpe mabe te. Donc tout ça ekozala prévu na kati ya programme. Au moment opportun, vous serez fixé par rapport à tout ça. Merci beaucoup. Ok, maman Mamisa, musique dite populaire, donnez-nous ces idées, hein, comme ça nous, nous verrons avec le comité qui s'occupe du programme, comment insérer nos amis. Donc en tout cas, tout le monde, notre porte est grandement ouverte à tout le monde. Il n'y a pas de division ni séparation. Donc nous avons besoin des idées. Il va falloir que vous soyez pragmatique. Qu'est-ce que vous nous proposez par rapport à nos bien-aimés? Voilà. Tozi motuna mosusu. Oui frère. Oni artiste moko monene na kati ya mboka na biso ayemba banzembo, akenda ti lelo mpe toyembaka banzembo nde na kati ya église. Mokolo akufa, il y avait aucune chanson bayemba. Naza kose rappeler mokolo Alain Moloto akufa, bayembela nzembo. Nakoza na souvenir ke bayembaka nzembo moko mpona Alain Moloto. Loka bayembaka te, il était grand, il n'était pas grand. Non, koyemba nzembo to koyemba nzembo te, ce n'est pas vraiment ça. Moto akoyemba mpe nzembo ingolo bateka so moto ayembi nzembo nde aleli. Mais au moins, je vous informe qu'il y a au moins trois cantiques. Le frère, notre bien-aimé Christian Litasi, na studio na ye, bamusicien bazokende oyemba déjà. Soki na minute déjà bakomi déjà na niveau ya mastering. Il y a même le frère Juste Chituka aussi, il y a aussi une chanson ezo se préparer kuna. Et puis ingénieur Alain Mingolo, il y a encore une autre chanson oyo eza kose préparer kuna. Nzembo ezwaka mwa temps, l'état kobenga bamusiciens, ils sont départagés entre les programmes et baprogramme na bango personnel, autant marqué parce que corps mpe jusqu'à là toza na programme officiel te. Je crois que la dernière semaine, quand nous serons fixés, bato bakomona banzembo wana déjà, baclip esalemi, batiango na télévision. Ça c'est fait au moment opportun, bokozwa yango. Merci beaucoup. Non, non, non. Ah, oui, hein. Kabibi lobi. Est-ce qu'il faut les S'il vous plaît, s'il vous plaît, banzembo wana nalobi, ce n'est pas l'Association de musiciens chrétiens du Congo nde ezosala yango. Ce sont eza ba, ba, lokola auteur compositeur Christian Litasi asali nzembo na ye mpona korendre hommage na Marie Misamu, abengi bato oyo alingi. Ce n'est pas nous de lui imposer benga tel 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 tel. Donc ce n'est pas l'association qui l'a fait. De leur Merci propre gré. Ils peuvent aussi s'organiser. Hein, bah, Malamu, tolobi boye, j'espère tant tokei na Fikine kokutana na bafamille ya sœur Marie Misamu, bandeko mosusu ya presse bazalaki na biso. Oyo bozomona avandi kuna na chemise ya pembe, c'est le grand frère de la sœur Marie Misamu. Allez-y comprendre que nous sommes en train de travailler en collaboration avec la famille. Famille ya sœur Marie Misamu bareconnaître mosala oyo AMCC azosala, batiteli AMCC le devant de la scène, mais na contrôle na bango mpe, parce que d'une manière ou d'une autre, biso tozosala yango lokola ndeko na biso, mpo tolingi tokunde na bahonneur nyonso, mpo soki mpe tosali yango te, kaka bino bokozongela. Nde namonaki ntango ekomaka makambo ya Charles Mumbaya, bandeko na ngai bachroniqueur bayebi nde tokomi kofingama, botika ndeko na bino, tombi na ye kaka ndenge wana, bosalaka eloko te, jusqu'à ce que bachroniqueur chrétien tosangana, tokenda kosala tombe ya Charles Mumbaya. Berele nyonso tu wana totira baleçon, que ça soit même na matanga ya papa Alain, nous avons tiré des leçons ya organisation. Cette fois-ci, je crois pas que ça sera la même chose. Yango tozoluka place moko oyo sécurité ya bato ekozala assuré. Vous voyez, pour par rapport à bacotisation, mutu moko te, je dis bien mutu moko te, aucune corporation, aucune organisation eza na autorisation ya kosala baappel de fonds mpona sœur Marie Misamu. Aucune, aucune organisation, seulement l'Association de musiciens chrétiens du Congo, parce que la sœur Marie Misamu n'est pas en danger, s'il vous plaît, elle est déjà partie. La sœur Marie Misamu n'est pas en danger, elle est déjà partie. Donc c'est l'Association de musiciens chrétiens du Congo ensemble avec sa famille. Par rapport ya ndenge nini bakosala bacollecte ya bafonds, il y a toute une organisation par rapport à ça. Il y a la commission. Ya finance ezali, baza s'organiser. Déjà parti à samedi, je crois, na réunion na biso à samedi na Bethel, vous serez informés. Compte bancaire pour na bato baza na makoki na bango, baza pe libanda mboka. Po peut-être comment on peut atteindre aussi mutu moko azalaka na ngo te, ayebi mpe nde bakendaka na banque te, maza na besoin de la sœur Marie. Cette commission est en train d'étudier tous ces paramètres pour bayeba comment bakosala pour que moto nyonso aza na besoin contribuer asala yango. Au moment opportun, on va informer. C'est vous d'ailleurs boko relayer information yango ya numéro ya compte bancaire wana, bokosala yango. Mais pour l'instant, tozobeta sete, moto moko te oyo akosenga mbongo au nom ya sœur Marie ou au nom ya famille ya sœur Marie Misamu, rien que l'Association de musiciens chrétiens du Congo. Merci beaucoup. Nakanisi que la question est posée. Lokola bapandisa yango, biso nde tozolinga ata mosusu tocréer yango baproblème, mais problème ezali te. Eza mpe rôle ya presse, eza mpe travail na biso. Tosengi tosala baémission na biso, ezala na bato ya net. Mais hélas, qu'est-ce que nous n'écrivons pas? C'est ça sur le problème. Biso tozala mingi kati na biso mpe topelisi moto wana na bilobaloba, na bikomakoma na biso. Ndeko Marie Misamu asaki ya précédé biso, bokogagner nini soki lobi paza ngai na ye na matanga na bo maxi oyo? Vous allez gagner quoi? Ngai nakanisi ke ndeko na biso na Marie Misamu baye na problème te. Ngai asalaki na ndeko émission, mais non, elle a été claire. Bato mosusu baza basalaka malamu, alingi na ye bato bayeba te. C'est vrai, lokola bato na mokili, ntango mosusu lelo nakozala na papa Didier. Ah, papa Didier mosusu asepe na lunette na ye te, nalobi mo eloko, ça peut arriver. Baproblème ekozala, baproblème esila kino mokolo Nzambe abenga biso. Mais mama Lor na ndeko Marie Misamu, ata lelo soki Nzambe akoba Marie Misamu alamuka, amoni mama Lor, akoyamba ye, akoyamba ye, bakosolola. Problème ata moko ezali te, problème ata moko ezali te. Mama Marie azalaki na bomoi, basolola na ndeko na ye, bakutana. E mama Lor est parti même kovisiter nani, ndeko Marie Misamu. Peut-être boza na information wana te. Akenda ndenge nini ye, baseleli, basololi, basekiseki boye, basololi bien. E mama Lor azali na voyage, akati mosala na ye, atiki baactivité na ye, baproduction na ye na mboka bapaya. Elle est rentré vite kolela ndeko na ye. Et aza même na studio chaque jour, elle est avec nous ici na organisation. Ah, aza même na kati ya comité. Pourquoi nous voulons créer des problèmes là où il y en a pas? Donc bandeko na biso, nde ya mosala nde ya presse oyo tosengi kosala, kotalisa bato ete bazalaki na problème moko te. Je crois que président. Merci beaucoup bino surtout bouti kolanda bainformation surtout na facilité. Siko oyo touti na lipango ya frère Patrice, tobimi libanda mpona koinformer bino ke bino nyonso tu boyoki, boyoki oyo balobi nyonso tu na réunion. Bolanda te bamurmures oyo bato bazoloba, bolanda te baoyo bazopesa bino bajour ke oyo ekobima jour boye. Pour le moment, jour no epesami te, balobi eloko moko te. Memet Kiyondo azolanda ngai, yo moko oyebi, oyoki yango, balobi eloko moko te. Boss na ngai Lami Ndonvo, oyoki likambo oyo, balobi eloko moko te. Pourquoi pas Mando Ligodi? Eza na ebele bazopesa bainformation ya bango moko. Yango tolingaki ke topesi merci na président ya musique chrétien, président na biso frère Patrice, place ozali vraiment, napesi bambote ebele. Merci beaucoup vraiment na initiation oyo osengaki ke tokutana biso nyonso tu mpona kozwa information oyo, mpona kopanza yango na bandeko na biso nyonso tu baza mosika, mpona kolela sœur na biso Marie Misamu. Merci beaucoup. Biso nyonso tu tokozwa formation ya bien samedi oyo, tokokutana na réunion. Merci beaucoup. Poto na poto toujours, boss na nga Lami Ndovo. Pourquoi pas Memet, Memet Kiyondo, mwana Bruxelles, place ozali, mwana pesa mbote ebele. Mado Ligoti, merci beaucoup. Samedi. www.potonapoto www.potonapoto.